Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia, oh. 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 Alle, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Alle, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Alle, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Hosanna, alléluia, oh. Oui, toke ko pesa et merci, to bondeli na komo na kolesu. Seigneur notre Dieu, au nom du Seigneur Jésus, to pesho merci pour na bolamu na yo, to pesho merci pour na bol salisi na yo na tango ne choyo. Ta latina nini to pusani liboso. Alléluia, ya kiti ya bo konsina yo pour na ko sanjola yo. Ezali ondo zali malam. Ezali yondo zana bo konzi. Tozali kone tola yo, tozali kokumi sa yo. Tolala ki, alleluya neti bawei. Kasina mawana yo, pena ngolu na yo. Osili si ko telemi sabi somo konzi. Tala to telemi libo so na yo, pona ko sanjo na yo. Tala to telemi, alleluya libo so ya ngwende na yo, pona kokumi sa yo. Yo zali nzambe tata. Yo bongwa na kate, yo shanja kate, alleluya. Kolo to sanjo yo, po eto zali malam. Merci pour na bolamu na yo. Merci pour na pema ozong selibiso. Alléluia. Merci parce que kei ko konté biso sika. Alléluia. Ba tona bomo ibazali. Alléluia ozana. Zambe tata zambe na mawa. To ye pa ina yo. To kumisi yo parce que ozali malam. To ye pa ina yo parce que mo kote azalo kola yo. Oh qui est comme toi, qui peut comme toi. Nous t'élevons notre Dieu, notre Père. Toi celui qui siège au milieu des louanges et adorations. Oui, tu es capable, alléluia, hosanna. Nous t'élevons notre Dieu et notre Père. Nous te célébrons pour ton amour ainsi que pour ta bonté et pour ta fidélité. Toi, celui qui vit à jamais. Toi, celui qui règne de génération en génération. Toi, celui qui règne de l'éternité en éternité. Alléluia, hosanna. Kolo to elibosonayo. Kolo to pusani, alléluia. Hosanna, alléluia, hosanna, maranata. Lève-toi, notre Dieu. Lève-toi, notre Père. Merci pour Nabolamunayo. Merci pour Nabozalisinayo. Alléluia, hosanna. Kolotoe kokumisayo. Kolotoe konetolayo. Pour Nabolamunayo, pour Nabozalisinayo. Oh Seigneur, alléluia. Seigneur, notre Dieu. Mon Père, ma casse Zalio. Mon Batelipe Kakaseyo. Nanya kokaninayo. Nanya kosungalokolayo. Zambe mokolo kola yo tomonate, ya motu yo pesaka, ya malamo salaka, nanya kokanina yo, alléluia hosanna. Qui est comme toi notre Dieu, qui est comme toi notre Père, alléluia hosanna. Bobele kaka bon zambe na yo, bobele kaka bon lingo na yo, nezaya, alléluia. Yangonde bongi na biso, yangonde alléluia hosanna. Tozali kweleve trône na yo, tozali kweleve bokonzi na yo. Tozali kweleve, alléluia, bozali sina yo. Zambe mokonzi, alléluia, hosanna. Tomona mokonzi, mosusu te lokola yo. Baye, babibenga bakonzi, balala balamukate. Kaka yonde ozali mokonzi ya solo. Yango tozali redevable epai na yo. Yango tozali reconnaissant epai na yo. Oh, alléluia, hosanna. Tobeleli yo nzambe tata. Tobeleli yo nzambe na mawa. Oza malam, oza malam, oza malam. Oza malam, malamu na yo tuwebite te to komparango na nani. Malamu na yo tuwebite, alleluia, to komparango na malamu ya nani. Oza malam, tu es tellement bon, tu es tellement bon, tu es tellement bon. Oza na alleluia, nous te sommes infiniment reconnaissants. Notre reconnaissance et notre gratitude, alléluia, c'est de te dire que tu es bon. Oza na alleluia, Maranatha. Oui, nous t'élevons notre Dieu, notre Père. Lève-toi, Maranatha. Bobele kakayon zambe na bomoy.
Bobele kaka yo zambe na mawa. Kolo nani ya kokani na yo. Alleluia ozana. Ozamala. Kolo tokumisio. Alleluia. Oh mon Dieu, créa-moi un képi. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu, créa-moi. Ah, oh mon Dieu, Dieu, créa-moi. Ah, renouvelle. Un esprit bien disposé. Oh mon Dieu, créa-moi. Oh, oh mon Dieu, créa-moi. Ah, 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 oh, oh mon Dieu, écris-moi, oh, renouvelle, Hosanna, esprit bien disposé, oh mon Dieu, écris-moi. Tobonde na kombo na konesu kende komibulisa ozana alleluia ozana kende komibulisa bien aimé kende komitika mibulisa zambe tata zambe na mawa toye komibulisa epai na yo mokonzi na bakonzi na oto yokaki na oto kanisa ki yango toye liboso na yo zambe tata yokela biso mawa parce que mawa na yo ndese ya motuya kotala biso na misu ya bomotote tozali bana alleluia ozana. Yo tika la nzambe, visto tika la bato. So ki otali mabena biso mokonzi. Elo kwa ta mokote, aleluya ozana. Kolo kumba mana yon nzambe na bomoy. Kolo kumba mana yon nzambe tata. Neto la mana yon nzambe na lola. Neto la mana yon nzambe na bomoy. Tata to kimele pa ina yo. Tata to eliboso na yo. Yo zali nzambe, tata na bozali sina yo. Nani oya kosunga lokola yo. Nani oya kobate la lokola yo. Zambe moko lokola eto monate baye bamibenga ba nzambe baleka bobele kaka bon nzambe la wende kotika la seko na seko oh qui est comme toi notre Dieu alléluia hosanna nous t'élevons notre père et notre Dieu toi celui qui règne toi celui qui vit et toi celui qui sauve alléluia hosanna nous t'élevons notre Dieu notre père kolo to eliboso na yo kolo to pusani liboso ya bokonzi na yo ozamalab ozamalab. Neto la mana yo tata,
aux ensemble na bomoi, aux ensemble na mawa, nani oya kosunga lokola yo, nani oya kobatela lokola yo, kolo to sengi mawana yo, alléluia osana, bobele kaka mawana yo ensemble tata, mawana yo ekangolaka, mawana yo ebikisaka, nani akokani na yo, alléluia osana, yo kela biso mawa, kolo limbisa, kotala mabena biso te, kotala botau na biso te, to zaba tona mawa. To sabato na botau, alleluia osana. To kimele pa inayo nzambe tata. To kimele pa inayo nzambe na mawa. Osana maranata. Leve toi, Seigneur mon Dieu. Alleluia osana. To eko senga kaka mawana yo. Kolo kaka mawana na katina bomo inabiso. Kaka mawana na katina binabiso tata. To e pa inayo nzambe na bomo. To e pa inayo nzambe tata nzambe na mawa. Neto la mana yo, Seigneur mon Dieu. Neto la mana yo le roi des rois. Oh le Seigneur des Seigneurs. Alléluia, Osana. Osan Zambe Tata. Osan Zambe Namawa. Kolo to e liboso na yo. Kolo to pusani liboso ya kiti abo konsina yo. Alléluia, Osana. Alléluia, Osana. Neto la mana yo Tata. Neto la mana yo Zambe Namamoy. Neto la mana yo Zambe Namawa. Osana, Osana, Alléluia. Lève-toi, Père Juste. Lève-toi, tendre Père. Nanya zalokola yo, nanya kosunga lokola yo, zambe na mawa, zambe na bomoi, kolo tokimele paina yo, yo zalimo panguisi abinsoli, o zalimo panguisi abinsoli, alleluia, o zana maranata, alleluia, o zana, kolo yo kela biso mawa, toyo kaki toloba kito kanisaki, alleluia, mawa na yo zambe tata, yo kela ndeko mwasi mawa, yo kela. Yo kelande komo bali mawa, o zambe tata, mawa na yo likolo ya fina biso, mawa na yo likolo na bomo ina biso tata, to sengi bobele kaka mawa na yo ekangolaka, mawa na yo ebikisaka, mawa na yo nde to, alleluia, to sengi bobele kaka mawa na yo, to sengi bobele kaka mawa na yo, o zana alleluia, o zana maranata, o zamala muzambe tata, alleluia o zana, alleluia o zana. Ozanzambe tata, ozanzambe na mawa, kolo to eliboso na yo, alleluia ozana, alleluia ozana, ozanzambe tata, alleluia ozana, ozamalam, ozamalam, nakombo, nakolo Yesu, alleluia. Ozana maranata, oui molinga mito ke kotele ma pote, to fongola kilte na biso, avec le prophète Habakkuk. Prière d'Habakkuk, le prophète Silemon des complaintes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé, je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la, mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains, les saints viennent de mots des parents. Sa majesté couvre les cieux, sa gloire remplit la terre. C'est comme le clair de la lumière des rayons par de sa main, la résulte de sa force. Devant lui marche la peste et la peste essuie ses traces. Il s'arrête de l'œil, mesure la terre, il le regarde, il fait trembler les nations. Le montagne éternel se brise et les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse tant de l'Éthiopie, les temps du pays du Mandiat sont à l'épouvante. L'éternel est autorité contre le fleuve, est-ce contre le fleuve qui s'enflamme ta colère, contre la mer qui se répand ta fureur, pour que tu sois monté, si tes chevaux, si ton char de victoire. Ton arc est mis à nid, les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent. Les torrents d'eau se précipitent et l'abîme fait entendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent dans leur demeure. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de l'ange qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur. Tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton roi. Tu brises l'effet de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en ton camp. Tu perds cet étrait, la tête de ses chefs qui se précipitent comme la tempête pour me disperser. Poussant des cris de joie comme ceux de vos jaloux malheureux dans leur repère. Avec tes chevaux, tu fous la main à bout des grandes eaux. J'entendis et mes entrailles sont émises à cette voix. Mes lèvres frémissent, mes os se consument et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppression marchera contre le peuple. Car le figuier ne fleura pas, la vie ne produira rien. Les fruits d'olivier manquera, les champs ne donnera pas de nourriture. Les brebis disparaîtront du pâturage et il n'y aura plus de vers dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur, est ma force.
il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef des chants avec instrument accordé, Maranatha. Gloire au Seigneur. Alléluia. Alléluia, Hosanna. Olimo mo santu salam, olimo na Christu salana yoe. Kolo molimo mo santu sala o, sala lelo yo salana yoe. Olimo mo san. Kolo molimo mo santu sala o, sala lelo yo salana yoe. Sala, sala le loyo, sala na yo e. Polimomo santo, polo molimomo santo e. Sala le loyo, polo molimona Cristo. Sala le loyo, polo molimona Cristo. Alléluia. Oui, bien aimé, ozoke ndeko mitika na koyoka molimo. Zambe tata zaliroba aza molimo. Oui, bien aimé, molimo azali malamu koleka. L'esprit parle mieux plus que les hommes. Tozoke ndako mitika na kosenga plénitude pe manifestation molimo tobondeli na komora koleso. Oui, bien aimé, mitika l'écoute de l'esprit. Lobana zambe tata kako fongola ba faculté de l'éternité. Hosanna, alléluia. Na lingina yoka pena yokamela. Yaka kotele misa o yanganyo sekwe yaki. Yaka kotele misa o yanganyo sekwe fwaki. Alléluia. Bo hosanna, alléluia. Bien aimé kende kole nzambe tata. Lele nzambe tata se manifeste na vina yo. Loba nzambe tata na iliboso na yo. Yaka kotele misa oyo nyonso, alléluia, ekufwaki na vina ngai. Alléluia, hosanna. Oh, nous sommes comme qui m'ont si car la vie n'agaie. Vie de prière n'agaie comme qui m'ouke. Nazoko kalsu lo sambo te. Nazama kasite na lo sambo. Nazolo tame nazoko angate. Nalingi zambe tata sale la yo. Bondela bien-aimé, bondela. Zambe tata zambe na mawa. O zama lam. Tu es kosenga kaka plénitude pe manifestation molimo. Sika molimo na zambe tate kambayo. Sika molimo na nzambe tate akompanye yo. Alleluia, hosanna. Akende kolongo la nyonso ya, alleluia, ya kripabilite na kati na vina yo. Akende kolongo la nyonso ya mechansete na kati na bomwe na yo. Alleluia, hosanna. Nyonso ya distraction na vina yo kweya. Banda kobonde la bien aimé. Senga plenitude pe manifestation molimo. Molimo na nzambe tata. Ekende kose manifeste na kati na vina yo. Okende komi talisa, okende komi monisa, hosanna, alléluia. Bonde la bien-aimé dans le Seigneur. Lele la nzambe tata, senga na nzambe tata, alléluia, hosanna. Maranatha, alléluia. Bonde la bien-aimé molingami. Bonde la senga plénitude pe manifestation molimo. Esprit à Christ et kamba biso. Esprit à Christ et zale longo la biso. Alléluia, hosanna. Hosanna, Maranatha. To sengi kaka plénitude pe manifestation molimo. To Seigne Esprit à Christ et Kambabiso. Et kende ko se révélé na kati na bomwe na yo. Hosanna, alléluia. Senga, alléluia, plénitude. Zambe tata, zambe na mawa. To zako senga plénitude pe manifestation à molimo. Molimo na zambe tata Kambabiso. Molimo na zambe tata tambwisabiso. Alléluia, hosanna. Bien aimé bondela. Lele la zambe tata, alléluia. Hosanna, maranata. Hosanna, alléluia. Zambe tata zambe na mawa. Zambe tata zambe na mawa. Bien aimé bondela. Molinga milela zambe tata. Ale kela yo mosikate. Bolamu na zambe tata ya likolo ya bomo ina yo. Bolamu na zambe tata ya likolo ya vina yo. Bondela bien aimé na le Seigneur. Alléluia, hosanna. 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 Alléluia, hosanna. Hosanna. Na kombo na kolo Yesu. Zambe tata zambe na mawa. Oui, bien aimé. Alléluia. Tango lobiko ya monene yaka. Lobiko eme la kabiso délivrance totale et parfaite. Bien aimé, tozo kende ko renonce na ba esprit nyonso. Ba esprit impie. Ba esprit malin. Ba esprit démon. Ba esprit mauvais.
Tozo kende kobonde la. Esprit de mort, esprit de démon. Tobonde mina kobona kole esprit. Banda kote le melanyon soebe esprit maintenant. Banda kote le melanyon soebe esprit na vina yo. Zambe tata. Hosanna, alléluia. Banda ko renonce. Banda ko renonce na milimo bien aimé. Banda ko renonce na milimo. Hosanna, alléluia. Zambe tata. Tozali ko renonce na ba esprit impie. Tozali ko renonce na ba esprit méchant. Alléluia, hosanna. Nyonso ya méchanceté na vina yo. Nyonso ya méchanceté na vina yo. Alléluia. Bonde la bien aimé. Milimo nyonso etungisaka yo. Alléluia, hosanna. Nyonso ya méchanceté. Nyonso ya méchanceté. Nyonso ya démon elongwa. Nyonso esprit de démon elongwa. Alléluia, hosanna. Besprit impire nyonso. Ekwe ya na vina yo. Alléluia, hosanna. Zambe tata. Zambe na bomoi. Tozo kende kote le mela. Nyonso ya besprit impire. Nyonso ya besprit méchant. Alléluia, hosanna. Zambe tata. Zambe na mawa. Hosanna, alléluia. Molina mitele mela nyonso. Kolo tozo tele mela. Nyonso ya besprit méchant. Nyonso ya besprit malin. Alléluia, hosanna. Nyonso ya besprit mauvais. Ekweya. Banda kote le mela nyonso. Alléluia. Nyonso etele mena vina yo. Hosanna, alléluia. Renonce aux esprits. Renonce aux esprits. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Zambe tata, zambe na mawa. Molina mi bondela. Lelela zambe tata. Hosanna, alléluia. Ayako baleye o nyonso ya mabe. Abalaye nyonso ya mabe na vina yo. Alléluia, hosanna. Adore, bien-aimé, prie que Dieu le Père. Hosanna, alléluia, te délivre de tout ce qui n'est pas de toi. Alléluia. Hosanna, Maranatha. Hosanna, Maranatha. Alléluia, hosanna. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Christ et Emmanuel. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Alléluia, hosanna. Akombo na kolo Yesu. Alléluia, hosanna. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Alléluia. Oui, bien-aimé. Tozo kende kobonde la. Bien-aimé, tant que tozo bonde la. Ozo kende kwebi san zambe tata. Oleka na hôpital. O kenda kosala be examen. Basenga yo babimisa yo makila. Nzoka mutuana zalaki na misala mabe. Azwa makila na yo. Nesika vina yo beba. Ozo kende kwebi san zambe tata. Oh, ba transfizan ngai. Depi ba tianga makila wana. Na koma kobela bela. Na lota kalisusute. Makambo e komplika. Baya kokot sanga via moto mosuna kati na ngai. Makila nyoso. Oye zali ngai te. Alleluia. Bisike tikala. Ebima. Osana. Osana. Tobone na komo na konesu. Banda kobonde la bien-aimé. Osana, alleluia. Makila na yo. Bisika ete. Alleluia etikala. Na o hôpital songolo pakala. Na ba centre de santé songolo pakala. Loba na nzambe tata. Hosanna, alléluia. Nazo kende ko récupérer makila. Makile zali fina yo. Makile zali fina yo. Otika fina on hôpital. Yango zala ki kobela bela. Bonde la bien aimé. Matana lo sambo. Matana lo sambo bien aimé. Matana lo sambo. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Hosanna, alléluia. Ndeko banda ko récupérer fina yo, via bana na yo, ya fiancé na yo. Alléluia, mobali na yo. Hosanna, ya bana na yo, banda ko récupérer. Banda ko récupérer fin. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Hosanna, alléluia. Bien-aimé bondela. Lelela zambe tata, alléluia, hosanna. Matana lo sam. Matana lo sam. Matana lo sambo molingami. Bien-aimé matana lo sambo. Bien-aimé matana lo sambo. Bien-aimé matana lo sambo. Alléluia, hosanna. Zambe tata, zambe na mawa. Matana lo sambo, bien-aimé. Matana lo sambo. Matana lo sambo, bien-aimé. Matana lo sambo. Lelela zambe tata. Hosanna maranata. Hosanna maranata. Hosanna maranata. Alléluia, hosanna. Alléluia, hosanna. Hosanna maranata.
Bien aimé Bondela, lele l'ensemble tata. Zambe tata, zambe namawa. Zambe tata, zambe namawa. Osana, osana, osana. Kolo tue li bosona yo. Kolo tue li bosona yo. Oyo nyoso. Alleluia, osana. Bisika fina bisu etikala. Bisika fina bisu etikala. Osana maranata. Tozo kenda kobondela. Tozo ko kenda ko rekipere. Nyoso ya biso. Makila oye kota na banzo tuebima. Kole ke la par transfusion. Alléluia, osana. Kolo yaka. Yaka ko sala musala na yo. Zambe tata, zambe na mawa. Miséricorde na yo, alléluia. Miséricorde na yo na kata mbomo na biso. Kolo tobele lyo zambe tata. Yaka komi bonisa. Yaka komi talisa. Osana, alléluia. Osana, alléluia. Osana, alléluia. Osana, maranata. Osana, alléluia. Nyoso, alléluia, osana. Nyoso ya mabekweya. Nyoso ya mabekweya. Alléluia, osana. Na kombo na kolo Yesu. Oui, bien aimé, tozo kende koluka délivrance. Vi oye kangola mite eza vi a pasi, bien aimé. Tozo kende koleli kosenga nzambe tata. A délivré biso. Naba maladi oye monani, na oye monani tse. Maladi wana e nyokoli yo e nyokoli ngay. Tozo kende kwebi sansam. Maladi oyo eza la na volonté nzambe tata. Meso keza na volonté nzambe tse. Nere kota ki. Et ça la spirituelle, et ça la physique, et bien tu vois la comment la connaissance. Alléluia, Osana. Yo soy a malade et kotaki. Yo soy a malade et kotaki bima. Kaka nenge kotaki bima nzambe tata. Ozawa pinzambe la momoi. Kolo ya kakolongola. Yo soy a malade et pikwama. Yo soy a malade et pikwama. Maladie invisible. Maladie invisible, et bima. Bien aimé, bondela, bondela. Alléluia, Osana. Banda ko senga zambe tata. Ayako delivre na maladi wana. Ayako delivre na maladi wana. Osana maranata. Osana, alléluia. Zambe tata, zambe na mawa. Nyoso ya malade. Maladi nyoso. Etelemi na ndaku. Ebima, ebima. Osana maranata. Osana, alléluia. Osambe tata, zambe na mawa. Nyoso ya maladi ekweya. Nyoso ya maladi ekweya. Maladi nyoso ekweya na nzoto na yo. Maladi nyoso ekweya na vina yo. Alleluia, osana. Molimo nyoso ya maladi. O nyoso ya méchanceté. O nyoso ya nervosité. Ebima. Ekweya na vina yo. Alleluia, osana. Zambe tata, zambe na mawa. Alleluia, osana. Kolo yo kela biso mawa. Kolo yo kela biso mawa. Oyo nyoso ya maladi ekweya. Oh, nyosu ya maladi ekweya. Oh, nyosu ya maladi ekweya. Zambe tata, zambe na mawa. Oh, nyosu ya maladi ekweya. Oh, nyosu ya maladi ekweya. Alleluia, osana. Alleluia, osana. Alleluia, osana. Zambe tata, zambe na mawa. Nyosu ya maladi ekweya. Kolo ya kako kweisa. Oh, nyosu ya maladi. Ezala maladi omema ya bato. Ezala maladi osambe la pona bato. Alléluia, osana. Ezala kole kela maloba. Osana, alléluia. Bonde la bien aimé. Pastola, pastola. Nyoso ya maladie longwa. Maladie mikuwa. Maladie miso. Maladie faiblesse sexuelle. Osana, alléluia. Ben puissance sexuelle. Lele lan zambe tata. Osana, alléluia. Nyoso ya stérilité. Nyoso ya ba ménopause précoce. Bonde la bien aimé. Alléluia, osana. Alléluia, osana. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Christ Emmanuel, alléluia, osana. Nyoso ezaya yote, nyoso ezaya yote kweya, nyoso ezaya yote kweya, alléluia, osana, alléluia, osana. Zambe tata, zambe na mawa, osana, osana, alléluia, osana. Nyoso ya maladi kweya, nyoso ya maladi kweya, alléluia, osana, alléluia, osana, alléluia, osana. Nyoso ya maladi kweya. Nyoso ya maladi ekweya. Alléluia. Oui, bien aimé. Tokei kosenga délivrance ya maladi. Maintenant, tozo kende ko. Alléluia. Kosenga na nzambe tata. Akende ko délivrer biso. Na o nyoso ya bobola.
nyonsu instabilité obanda kokoma kana sukate balaka kayo ba pesa kayo te yebi sans zambe tata nyonsu akozanga musala manque ya promotion alléluia et ozana tobone na komo na kolesu bonde la bien aimé le seigneur ozana alléluia nyonsu abokauki nyonsu instabilité na vina yo obanda kokoma kana sukate lelela nzambe tata oh nzambe tata nzambe na mawa na yepai na yomo konzi na yepai na yomo konzi na bakonzi oyo nyonso ezaya yote haleluya ozana haleluya ozana nzambe tata nzambe na mawa nzambe tata nzambe na mawa topusa ni yepai na yo nyonso ya bobola elongwa yaka ko delivre biso na nyonso ya bobola yaka ko delivre biso na nyonso ya bokauki haleluya ozana Alléluia Hosanna. Nyonso aboka ukina fina biso. Banda kobondela. Banda kobondela. Banda kobondela. Hosanna alléluia. Nyonso aboka uki alléluia Hosanna. Nyonso aboka ukina fina yo. Banda kobondela bien-aimé. Banda kobondela. Hosanna Maranatha. Hosanna alléluia. Bondela bien-aimé, bondela bondela. Musala na nzambe tate salama. Nyonso aboka ukelongwa. Ozanga, alléluia, ozana. Lelela nzambe tata. Ozana, alléluia. Zambe tata, nzambe na mawa. Na komo na kolo esu, alléluia. Tosengi na yo. Nyonsu ya bobola. Nyonsu ya blocage. Nyonsu ya boka uki nzambe tata. Ekweya, alléluia, ozana. Nyonsu ya boka uki ekweya. Nyonsu ya kozange ekweya. Nyonsu ya instabilite ekweya. Lelela nzambe tata. Bondela, maka. Matana lo sambo, matana lo sambo, matana lo sambo. Alléluia, Hosanna. Mata, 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 mata. Matana lo sambo, bien-aimé. Matana lo sambo, boli mami. Alléluia, Hosanna. Lele l'anzambe, tata. Oyo nyoso. Alléluia, Hosanna. Alléluia. E madre kabo santa, baba, baba, baba. E rekobo shende reba santa. Zambe, tata, nzambe na mawa. C'est de ta volonté, délivre-moi de cette affaire. Délivre-moi, Hosanna. Hosanna, Hosanna, alléluia. Bien-aimé, mata, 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 mata. Matana lo sambo, bien-aimé. Matana lo sambo. Lelela nzambe, tata. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Zambe, tata, nzambe, namawa. Nyosu ezaya yote kweya. Nyosu ezaya yote kweya. Alléluia, Hosanna. Yaboka uki. Alléluia, Hosanna. Akombo na kolo Yesu. Alléluia, Hosanna. Hosanna nzambe tata. Alléluia. Oui, bien-aimé. Tozo kende kobondela. Bandeko basali banda ya mboka. Peut-être toza koluka mikanda. Depio kenda, alléluia, mikanda ezate. Residence na yomo kwe zalite. Alléluia, Hosanna. Nyonso oyeko kiko salete. Osala alléluia na droit bisika ozali yo pozaliawa osala ba démarche pono voyager makambo ezo simbate tozo te kalopang ezo somba mate ba fandela yango ba loba maloba tozo kende we bisansam to de pio kotisa alléluia mikanda pona musala ba benga kaote ye bisansam betata maintenant na lingi bisika nyoso na kotsa mikanda na ngai babosa na ngai lelo ba ye bangai voyage dans les fonds, ma. Bondela na komo na kolesu. Alléluia, Hosanna. Bondela pona mikanda. Bondela pona, alléluia, Hosanna. Bondela pona musala, depuis osenga musala. Hosanna, alléluia. Zambe tata, zambe na mawa. Hosanna, alléluia. Kolo toye paina yo. Mimoni san zambe tata. Mimoni san zambe na bolingo. Alléluia, Hosanna. Oh, zambe na bomoy. Oh, zambe na mawa. Toye liboso na yo. Choeli bosona yo yaka komimonisa. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia Hosanna. Kolo yaka pesa bana na mikanda. Bobazana ba problème ya vente ba parcelle. Depuis ba tia vente zo simba mate. Batu bazoya te kolo to sengi na yo loboko no ya nkembo to sengi na yo loboko no ya nguya esala likolo na bango esala likolo na mata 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 na lo sam haleluya haleluya hosana maranatha hosana haleluya
Bo alléluia osana. Bien-aimé bondela. Bolinga bi bondela. Matana lo sam. Matana lo sam. Alléluia. Osana osana. Zambe tatan zambe na mawa. Zambe tatan sam. Bolinga bi mata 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 mata. Alléluia osana. Eh mareka bo santa. Zambe tata. Osana alléluia. Tobele lion zambe na bamoy. Yaka kopesa kimia. Alléluia osana. Alléluia osana. Na kombo na kolo Yesu. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia osana. Osana osana osana. Alléluia. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Na kombo na kolo Yesu. Oui bien-aimé, ozokende koyebisa nzambe tata. Tozokende koyebisa nzambe tata. Alongolela biso nyonso ya mbutiage. Abi misayo na ba mezo nyonso ya servitude. Oyo batiayo ozaka mohumbu. Nyonso ya mbutiage longwa. Tobone na kombo na kolesu. Bonde la bien-aimé, nzambe tata. Yaka kokweisa nyonso ya mbutiage. Nyonso ya mbutiage kweya. Longwa na ba mezo ya servitude. Banda kunyoso, alléluia, alléluia. Yabombo bachia yo bien-aimé. Matana lo sambo. Lelela nzambe tata. Alléluia osana. Nyoso ya servitude. Nyoso ya servitude. Ba maison nyoso ba kotisa yo. Ya esclavagisme. Obima, obima. Bima bien-aimé. Alléluia osana. Banda kobima. Banda kobima. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, Osana. Bolinga mi mata, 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 mata na lo sam. Alléluia, Osana. Zambe tata. Oyo nyonso ya maison de servitude. Na vina yo, na bomo ina yo. Oye telemela yo. Ekweya, ekweya, ekweya. Osana, alléluia. Na kombo na kolo Yesu. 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 Alléluia, Osana. Matana lo sambo bien-aimé, matana lo sambo, matana lo sambo, matana lo sambo, lele l'ensemble tata. Alléluia, nyonso ya mbutiage longwa, nyonso ya mbutiage longwa na vina yo, nyonso ya kaka longwa, alléluia osana, nyonso ya passe longwa na nzela na yo. Bonde la bien-aimé, bimana ndakwana ya boumbu, bimana ndakwana ya boumbu, alléluia osana. Alléluia osana, matana lo sam. Alléluia osana, matana lo sam. Matana lo sam, matana lo sam. Matana lo sam, matana lo sam. Matana lo sam, matana lo sam. Alléluia osana, alléluia osana. Banda komata, banda komata, banda komata, banda komata, banda komata. Na lo sambo mata mata mata. Lele la nzambe tata. Osana alléluia. Kaka ndenge na so epai na yo. Nyoso yange alléluia osana. Alléluia osana. Na kombo na koresu. Alléluia osana. Alléluia. Oui bien-aimé. Alléluia. Osana alléluia. Tozo kende kotele mabisika tozali. Bien-aimé tele mesika osali. Tozo kende mena ko ebisa nzambe tata. Olota kabambwa. Olota kabapondu, kolota mbwa, ezali molimo ya bundumba pe ya liwa. Kolota pondu, ezali molimo ya liwa. Kolota mbisa kokauka, ezali liwa. Ozo kende, tozo kende kwebi sanzam. Oyo nyonso akunda yo, haleluya, sankor na yo, bakunda libala na yo, bakunda bieneme na ebite nini ya yo bakunda. Ozo kendo ebi sanzam, bacha fino na mulangu. Bacha vina yo, bakunda yo, bacha libanga. Libanga wane longwa. Hallelujah. Liwanyo solota kabatu bakufwa. Ba mari de nuit. Ba femme de nuit. Tozo kende kopanza. Tobone na komo na koresu. Hallelujah osan. Hallelujah osan. Matana lo sam. Matana lo sam. Matana lo sam. Au nom de Jésus Christ. Hallelujah. Bien aimé matana lo sam. Oyo nyonso ya ba mari de nuit. Oyo nyonso ya ba femme de nuit. Bakunda vina yo, yebisa nzambe tata. Alongo leo libanga. Osana, alleluia. Bakoti sao na mulangi. Alleluia, osana. Nyosu ya liwa. Elongwa. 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 Alleluia, osana. Nyosu ya liwa elongwa na vina yo. Nyosu ya liwa elongwa na vina yo.
Banda kobonde la bien-aimé. Lele l'ensemble, tata. Yo suis à l'oua. Yo suis à l'oua et l'ongwa. Yo suis à l'oua et l'ongwa. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia. Yo suis à l'oua. Yaba mari de nuit. Yaba femme de nuit. L'oua, yo suis côté en sotonaï. L'oua, yo suis côté en sotonaï. Bondela bien-aimé, liwanyo se kota na nzoto na yebima. Bondela na santé na yo liwe kota. Na nzoto lo liwe kota. Yebi sansambe tata. Aya kopi kolela yo. Api kolela yo. Sambe tata. Sambe tata. Sambe tata. Yo so ya liwe bima. Yo so ya liwe bima na nzoto na yo. Alleluia osana. Mata, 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 mata. Liwana santé na yo, liwana libala na yo. Alléluia osana. Bondela bien-aimé. Bondela mata mata mata. Yo soya liwa, alléluia osana. Liwa nyoso na vina yo, alléluia. Mata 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 mata. Alléluia osana. Mata, alléluia. Mata bien-aimé dans le Seigneur. Banda koboya nyoso aliwa. Yo soya liwa na vina yo kweya. Yo suis allé à la yo kweya. Lele l'ensemble tata. Akwe ici la yo. Oyo yo suis allé na vina yo. Na bobo ina yo. Alléluia. Liwa nyoso. Alléluia. Liwa nyoso na vina yo. Liwa nyoso na vina yo. Alléluia osana. Alléluia osana. Liwa nyoso na bobo ina yo. Boya liwa. Balongo lela libanga. Bakunda vina yo, alléluia. Batia vina na libanga. Bonne la bien-aimé. Alléluia. Zambe tata zambe na mawa. Zambe tata zambe na mawa. Oyo nyosu alibanga. Oyo nyosu, alléluia. Ba alléluia. Nyosu aliwa na nzoto na yo. Nyosu aliwa na vina yo. Bakena na kombo na yo. Na cimetière. Bonne la bien-aimé. Bonne la. Longola libanga, alléluia. Longola libanga na mariage na yo. Longola libanga na mariage na yo. Longola mol, alléluia. Bimana nkunda wana. Bacheno bakanga yo. Lelela nzambe tata. Alléluia osana. Osala libre maintenant. Nyoso ya liwa na fina yo. Alléluia osana. Nyoso ya liwa. Ekweya, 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 ekweya. Bonne la bien-aimé dans le Seigneur. Oyo nyosu aliwe kweya. Oyo nyosu aliwe kweya. Oyo nyosu aliwe kweya. Alléluia osana. Alléluia osana. Au nom de Jésus le Seigneur. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia osana. Alléluia osana. E marekabo santa. E mandara baba bashenere bosaka. Alléluia osana. Nyosu aliwe kweya. Nyosu aliwe kweya. Yo suis allé kweya. Yo suis allé kweya. Yo suis allé kweya. Picola liwa nyoso. Picola liwa nyoso. Alléluia. Bandako picola liwa nyoso na fina yo. Bien aimé picola liwa. Alléluia. Picola nyoso aliwa. Alléluia. Liwa na libala na yo picola. Liwa na musala na yo picola. Bandako picola liwa. Bandako picola liwa. Picola liwa. Picola liwa. Osana alléluia. Nzoto na ngai. Liwa nyoso ekotaki. Ebima. Liwa nyoso ekotaki. Ebima. Yene mebondela. Osana maranata. Osana alléluia. Liwa nyoso ekotaki ebima. Liwa nyoso ekotaki ebima. Liwa nyoso ekotaki ebima. Alléluia osana. Alléluia osana. Yosu aliwa ebima. Yosu aliwa ebima. Yosu aliwa ebima. Alléluia osana. Yosu aliwa ebima. Yo suis allé bima. Alléluia osana. Yo suis allé bima. Mata mata mata. Alléluia osana. C'est la délivrance qui sali. Et sa délivrance ya sali. Yo suis allé wa na bana na yo. Ebima. Ebima. Liwe kota kebima. Osana maranata. Osana alléluia. Rabuni alléluia talita kumi. Rabuni alléluia talita kumi. Alléluia osana. Alléluia osa. Bonne la bien-aimé. Lele l'ensemble tata. Alléluia. Lele l'ensemble tata. La ligne na yeba. Liwa e kote liwapi. Liwa e kote liwapi.
Yebima! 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 Eliwaya kobela bela! Liwaya kobela bela! Hosanna Maranatha! Hosanna Alleluia! Hosanna Alleluia! E mareka baba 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 baba! E nderebo sheka mandara baba! Nyoso ya liwa! Nyoso ya liwa! Nyoso ya liwa na vina yekweya! Nyoso ya liwa na vina yekweya! Banda kobone la bien-aimé! Lele la nzambe tata! Nyoso ya liwe kweya! Alleluia hosanna! Alleluia hosanna! Alleluia hosanna! Nyoso ya liwe kweya! Nyoso ya liwe kweya! Alleluia hosanna! Akombo na koreshu. Liwe elongwa. Liwe elongwa na makila na nzoto. Liwe elongwa na mikuwa. Liwe nyosu elongwa. Liwe nyosu elongwa. Liwe nyosu elongwa. Hallelujah Hosanna. Hallelujah Hosanna. Akombo na koreshu. Akombo na koreshu. Hallelujah Hosanna. Liwe nyosu elongwa. Liwanyo selongwa. Alléluia Hosanna. Alléluia. Oui bien-aimé. Oui bien-aimé. Tozaka kana attitude wana to kala trote tozo silisa. Tozaka kalikolo tozo kende kobone. Bien-aimé mutu aluka ke longa amona naka. Mutu aluka ka solution na problème na ye amona naka. Tozo kende ko ebisa nzambe tata. Liwanyo se kotaki na nzela ya maloba. Nanzela ya kindoki, nani alakela yo mabe, ekoza la mama, ekoza la tata, atasa kufaki, yebi sanzambe tata, na renonse na maloba, ya ba chef kutumye, ya kindoki, ya liwa, ya malediction, ezala nani alakela yo mabe, ezala mwasi, ezala mobali, kabwana na ye, tobone na komo na kolesi. Boya liwa nyosu ya maloba, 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 aleluya hosanna, bakotisa liwa nanzela ya maloba. Alléluia Hosanna. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Bonne la vie, mais bonne la. Bonne la. Alléluia Hosanna. Nyoso ya liwa. Nyoso ya liwe longwa. Nyoso ya liwa koleke la maloba. Alléluia Hosanna. Bakena la kombona na cimetière. Hosanna alléluia. Lele la nzambe tata. Nyoso ya kindo kina finange longwa. Yosu ya kindo kina finange longwa. Bonde la bien-aimé. Bonde la bien-aimé. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. Nyoso ya kindo ke kweya. Nyoso ya alléluia bangange kweya. Ya ba chef coutumien. Ya sorcellerie kweya. Ya malédiction kweya. Bonde la, bonde la, bonde la. Banda kopikola Hosanna. Alléluia Hosanna. Zambe tata zambe na mawa. Wei sama loba ya malediction. Wei sama loba ya malediction. Na kati na vina yo. Alléluia Hosanna. Zambe tata zambe na mawa. Zambe tata zambe na mawa. Hosanna maranata. Alléluia Hosanna. Nyoso ya malediction. Nyoso ya malediction. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. La kombo na koreshu. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé. Alléluia. Tozo kende kwe bisanzambe tata. Bisika vina yo tikala. Bisika ofanda to lala. Ozo kende ko récupérer vina yo. Biloko nyonso balesa yo. Olota kana ndoto liaka. Oliaka misuni. Alléluia. Balesa yo kindo kinanzela. Alléluia, la sorcellerie inconsciente. Ozo kende kwe bisanzambe. Oh, nyoso ba lesa ngai. Na sanza yango. Na lota kanalia kanabutu. Alléluia. Banda ko récupérer vina yo. Bisika nyoso leka. Bondela. Bondela. Matana lo sam. Alléluia, Hosanna. Banda ko récupérer vina yo. Banda ko récupérer vina yo. Bisika nyoso leka. Alléluia, Hosanna. Zambe tata zambe na mawa. Bisika nyoso na leka. Na fitela. Na fanda. Hosanna, alléluia. Hosanna, alléluia. Nazo kende ko récupérer nyoso ya ngai. Nyoso ya ngai. Alléluia Hosanna. Naza ko récupérer loko moko na moko. Oyo nyoso na lia. Oyo nyoso na lia. Ezala ka de puye. Es, alléluia. Na sansa yango. Na sansa yango.
Alléluia Osana. Zambe tata zambe na mawa. Alléluia Osana. Kolo to eli bosona yo. Nyoso baliesa yo. Banda ko sansa nyoso baliesa yo. Alléluia Osana. Osamalam. Osamalam. Alléluia Osana. Zambe tata zambe na mawa. Zambe tata zambe na mawa. Alléluia Osana. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Alléluia Osana. Osana Maranatha. Alléluia. Osamalam. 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 Alléluia Osana. Alléluia Osana. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia Osana. Oui bien aimé. Kende kobonde la pona motina mina zam. Bonde la pona libota na yo. Recommandez, alléluia, mukolo ya lelo pe ya lobi, petit dimanche, na maboko na zambe tata, bonne la komora kores. Alléluia, Osana, zambe tata, zambe na mawa, to recommandez mukolo ya lelo, na sena loboko na yo, to tiki motina mina zambe, le prophète messager, ba franchignon se bisika bazali, loboko na yo, ezala likolo na bango, banda ko protéger, banda ko sécuriser, si kabo lamu na yo, Tika bon zambe na yo. Hallelujah Osana. Lo sambo ne changeaka. Via banabato. Lo sambo ne kangola ka via banabato. Hallelujah Osana. Hallelujah Osana. Na kombo na kolesu. Oui bien aimé. Peut-être ça na sujet. O luka ki tope sa tope site. Me yo moko za ki na sujet wana. Osana to tike lota. Bonde la menana sujet na yo. Oyo kote la kinango retraite. Loba na nzambe tata. Problema e wumele tungis. Soki osali tena ni mosusu. Eza losala kinanda. Osalai konekte olanda. Osalai konekte. Ozolanda losambo e longo labiso. Bonde la metena. Bonde la viena men. Bonde la pona suje na yo personel. Alleluia Osana. Nzambe tata nzambe na mawa. Leske ta mede d'association soit sur nous. Délivre-nous de toutes maladies. Délivre-nous de tout ce qui n'est pas de toi, Père fidèle. C'est toi notre Dieu et c'est toi notre Père. Nous venons à toi parce que nous sommes tes enfants. Oui, toi, c'est lui qui écrit droit avec des lignes courbes. Mais tu finis par écrire droit. La raison est à toi, le tort est à nous. Nous venons vers toi, Père. Oh, San, alléluia. Enseigne-nous tes voies. Enseigne-nous tes voies. Alléluia. Alléluia, Osana. Osanzambe tata. Na kombo na kolos. Alléluia. Osana Maranatha. Neto Bonelli, Tolobi, Amen. Amen. Tobeteli Kolesu Maboko. Merci bien aimé. Tokomi na souka, soki ozan offrande na yo, oyeko sele. Tokomi na souka, ya intercession na biso. Peut-être oko tike lota, soki oko zala na makas, oko kokoba losambo. Mais biso vingonga tokati. Bien aimé, communiquer, tu as pesa et zaliboe. Tu as déjà la mouvance. Il y a fête, na biso mounene ya le 17 décembre. Na kati ya fête, tu as bien aimé dans le Seigneur. L'évangile est gratuit. Mais l'évangélisation est gratuite. Voilà, et ça bandeko, baza kilibanda. Et ça ba assignation, ba pesa ki, pointe, moussala eleka, malam. Pourquoi tu as na bosenga ya mbongo? Parce qu'il faut passer là-bas, pas non. Il faut passer là-bas, document. Oyo, et ça y a l'État. Pour te ma camounion, so eleka, malam. Voilà, tina ni ba loba ki ba nekonyon, so ba tikali. So ki ba sita ki yote na ba listo eleka kiawa. Yo, okope sa $20. Pona, moussala wana ya le 17, ezala malam. Et sur ce, kobo sanate, ke nouvelle ligne ezali bo son abiso. Kobo sanate offrande à nouvelle ligne. Et même les 17 en question, Kobo sanate bien aimé dans le Seigneur, que toyaka kobonze la lisusu zambe tata. Bien aimé, voilà quelques communiqués to zala kina yango. Bien aimé, na moment ya lo sambo neti oyo, zala na kimia quel que soit problème o zana yango. Quel que soit bandoto solota, zala na kimia. Ya motuya longola kobanga, ya motuya longola souci. Ya motuya longola maloba ya découragement. O na so sambela eloko atamo ko ezo salama te. Non, zala na kondima ke musala ezo salama na vina yo.
Bien-aimé dans le Seigneur, Zambe tata, Zambe na kolesu a pambo la biso. Lelo ezali mukolo, ba mama ba yanganaka. Tala nenge, konvasyo a ba mama, eleka ki wonderful, eleka ki malamu kitoko. Bien-aimé, Zambe tata pambo la yo, muto kontribiaki, ezana lo sambo, na evangelisation, Zambe tata, Zambe na kolesu amona yo. Tala tina ni bien-aimé dans le Seigneur, mukolo ya vendredi, et sali délivrance, na mouvance ya mate ya grand sali, lobiko ya mounene. Bien aimé, to sali obligé, ya ko évangélise. Et aussi, kobo sanate ke ya formation, oyo, bazali kote abiso si la connaissance, pa, et pas ya notre merveilleux, bien aimé, alléluia, le prophète messager Emmanuel Edodi. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, quelques communiqués, oyo to sala kina yango. Tika nzambe tata, Zambe na kolesu a pambo la biso. Oui, kolo pambo la bisolo. Sanctifie yango pe bulisa. Pambo la lobo konyo swetia kina libenga. E kontribuye na musala na yo. Na kondima. Na kombo ya tata pe na kombo na kolesu lobi. Amen. Totelemi kaspona to clôture. Alléluia. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent, dans tous les siècles, les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Matthieu chapitre 5, 3 à 12. Errez les pauvres en esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont exécutés pour la justice, car le royaume de Dieu est à eux. Heureux serez-vous lorsqu'on vous trahira, qu'on vous persécutera, qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans le ciel. Car c'est ainsi qu'on a pu exécuter les prophètes qui ont été avant vous. Formule de bénédiction. Que l'Éternel te bénisse ceux qui te gardent. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi, qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Merci beaucoup, Zambe Tata, ma sœur. Zambe Tata, Pambo Labiso, Kendeko Pema,